Avec tout le respect je vous dois, mon frère Michel Bakenda, tu es un adorateur. Il faut savoir maîtriser aussi d'autres sentiments devant les gens. Tu chantes bien, tu adores bien le Seigneur. Tes chansons bénissent le peuple de Dieu. Tes chansons, c'est pour la gloire du royaume. Ça fait partie de notre royaume. Mais il y a quelque chose qu'il faut arranger. Vous savez, vous faites le gospel. Gospel en anglais veut dire aller annoncer la bonne nouvelle. Au travers la chanson, la musique. C'est pour cela qu'on dit gospel. Ce sont de la musique chrétienne, la musique religieuse. Maintenant, essayez un peu à kolongo la comédie. Hein? Okendaka nango griot, ezalaka bien. Babenga yango griot, ezalaka bien. Mais enlève la comédie parce que eloko wana bandeko bakolanda ozoloba moto azokota na champ. Babenga yango champ. Donc yo oza koadorer le Seigneur, oza concentré, oza agenouillé. La personne qui adore le Seigneur aza concentré, amibosani. Peut-être tes yeux étaient ouverts, mais omibosanaki parce que tu étais en contact avec le Seigneur, avec le monde des esprits. C'est ça l'adoration. Komibosana, c'est le cœur qui s'agenouille. Maintenant, comment fait-il que le frère Benjamin fait son entrée pour aya accompagner une adoration au bandeko sala? Je ne sais pas c'est quelle mythique, c'est quelle comédie. Hein, obimeli biso lokola Charlie Clapin, lokola nani, Charlie Clapin, tobengaki nani, ouais, Charlot. Obimeli biso lokola lui de finance pour sekisa bato. Moto yango azoya, oyebi bien le frère Benjamin aza toujours kovo depuis kala. Ce n'est pas lelo koyebi ye. Mais comment tu adores le Seigneur, ozoyebisa motu kovo na yo namoni ozwa kolobela Nzambe makambo. Mais ça c'est quelle comédie? Ça c'est quelle comédie? Ça c'est, je ne sais pas. Okomaki esobe, okomaki pululu, okomaki vie de loin ou quoi? Parce que ça peut déconcentrer les gens. Hein? Boyebi mutu wana azalaka kovo. Mutu mosusu aza, oyo aza makasi te na bonzambe, ntango atali mama frère Benjamin akoki baloseka. Atiki koadorer. Koloba na mutu kovo na yo, namoni ekolobela Nzambe makambo. Non, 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 non. C'est distraction totale. Lokola soki ezalaki mutu moko azalaka boite, ayembaka nga matongo loba ki boite na yo elingi kolobela Nzambe makambo. Non. Bonjour. Ouais, bonjour, maman Nadi. Nga mpe lokola naza na esengo omona yo, Nzambe abateli biso, tomona biso mokolo na lelo. Merci beaucoup, Nkolo abateli biso, tomona biso mokolo na lelo. Mosala ya Nkolo ekotama malamu. Ouais, mosala ya Nzambe etama malamu. Toza toujours na se ya makolo na ye. Azobatela biso, nous avançons mollo mollo. Merci beaucoup, Mbote mingi na maître Jean-Marie Ekofo, étudiant célèbre na Université libre de Kinshasa. En tout cas, napesi yo mbote esika ezwami yo. Tokota na sujet du jour na biso yango kolekama awa. Tomoni mwa nyongo lisusu bamoko ya baanimateur ya mboka na biso Kongo ya équipe départ mingimingi batikali awa. Sikoyo kuna na baitali, kuna banani bake koyembia mwa mayuya ekoti susu na mboka mpe makambo teli baanimateur mwa bamboka oyo. Bon, c'est notre pays, le Congo. Eza na babiloko mosusu tozo déplorer. Oyebi ke depuis régime euti koleka ya président honoré Joseph Kabila, maladi wana ezalaki mingi. E tomoni maladi yango ezokoba kaka. Bato wana basalaka misala na bango, baanimateur ozomona wana batikaka bandako na bango, bazosalela nde mboka, kokende koyembela mboka na stade ya libanda ya mboka na bino eza koencourager bajoueur. Oyebi ndenge bajoueur babetaka ndembo, koyemba wana esalaka encouragement. Maintenant, maladi oyo eza mingi na fédération mpe na ministère ya sport. Okomona bato toyebi bazali baanimateur to baanimatrice ya basi oyo bazalaka, esengeli na bango kokende mboka ya bapaya mpona kosoutenir équipe nationale. Bokomona mwa nkokoso moko ekosalama, bato ya fédération to ya ministère batie bandeko na bango, misusu batie bana nkasi, misusu batie baneve, baniese, bana nkasi bango wana, misusu batie bandeko na bango, bana quartier. Nde omonaka maladi toza nango na Congo. Esengeli kotia moto na esika oyo elongobani. Nde balobaka na français: "L'homme dans la place qu'il faut." Moto asala mosala na ye. Moto azali moyembi, akumisaka Léopard, encourageaka Léopard. Baanimateur, soki oza animateur te, tikala. Eza na bato oyo bazali baaccompagnaka lokola bamécène, baaccompagnaka bajoueur so baki kobeta libanda ya mboka. Là, allez-y comprendre, aza mécène, afuti billet na ye. Mais oyo ekoma ya trucage, vraiment, ça fait très mal, ça fait très mal. Ces gens-là, c'est leur travail. Nasengi na ministère ya sport, ministre des Sports et Loisirs, nasengi na fédération, botala likambo malamu, botala likambo malamu. Comme ça ezoke malamu te. Nyonso wana, charge ekozongela na désorganisation ya mboka. Donc ntango balobaka mboka na biso eza mal organisé, eza nde baacteur politique oyo azalaki mpiakere, azalaki eloko te, batie na esika ngo. Mesala mpe malamu, zala mpe na souci ya esika yango. Donc na baanimateur na biso, maladi il faut tobundisa yango. Toza na papa Evoloko oyo animateur wana. Qu'est-ce que c'est? Papa aza na eloko te, abandi animation kala, aza na eloko te. Bagotila bakufa, bamosusu bakufa, donc aza na eloko te. Est ce que mboka na biso ekanisaka bato malamu te? Mboka na biso koki kokanisa mpe moto moko te ya malamu, moto moko te aservir mboka. Donc mboka na biso ekanisaka kaka balanga nzembo mpo ayebinaki rumba, mpo abina. Non, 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 tokóma mpe na niveau ya kokanisa mpe bato oyo basungi mboka, basali honneur ya mboka, baloko baevoloko na totanga wana, animateur ya kala, hein? Donc côté wana vraiment eza mwa pasi. Merci beaucoup. Faut kokanisa baike nyonso to basimi mboka na domaine tout, na comédie, na loyembo, na makambo tout. C'est ça, non, papa? Bon, oui, na comédie, na makambo etali culture et loisir, na makambo etali pastoral, makambo etali nyonso na mboka na biso, eza kaka kokoso. Yebisa ngai, motu lokola Ndaye, papa Ndaye oyo atia neuf bi, lelo moto alongola yango aza te. Et c'est la fierté du Congo, mais on la parle pas, balobelaka yango te. Bolobela biso kaka bamakambo moko ezangazanga ntina, balobelaka yango te, kaka badébat moko ezangazanga ntina. Même na bachaîne ya etando ike ya télévision, baprogramme eza baprogramme moko ezanga ntina. Bolobela biso, bana na biso bayekola lisolo ya mboka. Bayeba ya ye papa na 1900 tel ajouaki, atiaki 9 bi na CAN, lelo moto alongola yango. Ça fait partie de notre histoire, mais malheureusement, dans notre pays, okomona mutu oyo azalaka médecin akomi ministre des Sports, hein? C'est du jamais vu. Mais il faut quelqu'un qui maîtrise bien le sport, qui maîtrise bien le foot. Donc c'est dans ce sens-là que nous déplorons côté à l'État, vraiment, balandela makambo malamu. Voilà, tokotia mokolo, tokoloba ete côté ya l'État, côté wana mpenza bolandela yango malamu malamu, parce que lokumu ya mboka ekotambola malamu te. Merci beaucoup, merci beaucoup. Toko sika tokenda na botali makambo ya miziki na biso ya baklisto. Tolobaka, parce que tolobaka ete miziki oyo ya ngambo kuna ezali ya bonzambe te. Na bondaka na bonzambe to bayembaka nzembo ya Kristo nde yango wana. Sika kolanda ndeko na biso akoyemba, akoloba ete kovo na oyo ekolakisa, ekolobela Nzambe makambo epe une façon ya koadorer Nzambe lolenge wana. Mpe kaka lokomandela kuna atie mokolo, toloba yango mpe tokokenda kota baangelu mpe nsima baloba na lwana bamboka. Bon, Michel Bakenda, hein? Voilà. Avec tout le respect je vous dois, mon frère Michel Bakenda, tu es un adorateur. Il faut savoir maîtriser aussi d'autres sentiments devant les gens. Tu chantes bien, tu adores bien le Seigneur. Tes chansons bénissent le peuple de Dieu. Tes chansons, c'est pour la gloire du royaume. Ça fait partie de notre royaume. Mais il y a quelque chose qu'il faut arranger. Vous savez, vous faites le gospel. Gospel en anglais veut dire aller annoncer la bonne nouvelle au travers la chanson, la musique. C'est pour cela qu'on dit gospel. Ce sont de la musique chrétienne. La musique religieuse. Maintenant, essayez un peu ya kolongola comédie. Hein? Okendaka nango griot, ezalaka bien. Babenga yango griot, ezalaka bien. Mais enlève la comédie parce que eloko wana bandeko bakolanda ozoloba moto azokota na champ, babenga yango champ. Donc yo oza koadorer le Seigneur, oza concentré, oza agenoué. La personne qui adore le Seigneur aza concentré, amibosani. Peut-être tes yeux étaient ouverts, mais omibosanaki parce que tu étais en contact avec le Seigneur, avec le monde des esprits. C'est ça l'adoration. Komibosana, c'est le cœur qui s'agenouille. Maintenant, comment fait-il que le frère Benjamin fait son entrée pour aya accompagner une adoration au kosala? Je ne sais pas, c'est quelle mythique, c'est quelle comédie. Obimeli biso lokola Charlie Clapin, lokola nani, Charlie Clapin, tobengaki nani, ouais, Charlot. Obimeli biso lokola lui de finance mpo sekisa bato. Moto yango azoya, oyebi bien le frère Benjamin aza toujours kovo depuis kala, ce n'est pas lelo koyebi ye. Mais comment tu adores le Seigneur, ozoyebisa motu kovo na yo namoni ozwa kolobela Nzambe makambo? Mais ça c'est quelle comédie? Ça c'est quelle comédie? Ça c'est, je ne sais pas. Okomaki esobe, okomaki pululu, okomaki vie de loin ou quoi? Parce que ça peut déconcentrer les gens. Boyebi mutu wana azalaka kovo, mutu mosusu aza oyo aza makasi te na bonzambe. Ntango atali moko frère Benjamin, akoki baloseka, atiki koadorer. Koloba na mutu kovo na yo namoni eye kolobela Nzambe makambo, non, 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 c'est distraction totale. E lokola soki ezalaki mutu moko azalaka bwate, ayembaka nga matongi, oloba kibwate na yo elingi kolobela Nzambe makambo, non, ça ce n'est pas Dieu, ça ce n'est plus Dieu. Là, je contre ça, mon frère, il faut plus répéter ça, il faut plus faire ça. On ne joue pas avec l'adoration, on ne joue pas avec le Seigneur, on ne joue pas na strade où tu adores le Seigneur. C'était ozo communier bato na monde des esprits, na lola. Maintenant, faire ça vraiment, pour moi, ce n'est pas du tout bien. Merci beaucoup, ce n'est pas du tout bien. En tout qualité, solo solo tika mosala Nzambe, c'est à prendre ou à laisser, tout ça dépend de vous. Soko lingo zwa ngo malamu mingi en tout cas. Soki nakei na lola ye nakoyebisa Jésus, papa longola baange kaka boye. Wabima kaka boye. En tout cas, loyembo ya mikolo oyo toboyi te. Façon wana mpe tia mokolo to makasi manyola nanu wana mpe na ebineli yango tokota na bino na nsima. Mais loyembo wana nanu akoyebisa Nkolo alongwa nanu banzelu oye kuna sesenga na bango kuna lola. Bon, le frère Benjamin, peut-être namonaki prédicateur moko aleki na télévision, alobi a condamné frère Benjamin. Écoutez, ya maman Nadine, bachrétien ya Congo peut-être manque ya kotanga liloba Nzambe. Vous savez, soki moto aza approfondi na maloba Nzambe, il ne peut pas critiquer. Pourquoi? Le frère alobi soki nakomi na lola, soki na français eza si, à supposer na nakomi te, nakoyebisa Nzambe alongola baange. Pourquoi? Nalakisa Nzambe mpe ndenge nga na adoraka ye. Ozokomprendre na contexte wana ndenge nga mpe nagumbamelaka ye, parce que baange bagumbamela d'éternité à l'éternité depuis mokili ebanda. Maintenant bamona en live te place naogumbamela ye. Donc asali yango mythe. Donc acréer eloko moko boye ke na imagination na ye ke na lola nakoyebisa Nzambe tiano baange mopanzi basanti biso bato ya mokili ndenge tokumbamelaka yo. Rien à voir avec les histoires. Prédicateur oleki dimanche mobimba, oleki dimanche mobimba pour critiquer mutu oyo, boexcuser ngai, pour critiquer mutu aza ko contexte oyo alobelaki makambo eza ndenge oyo olobelaki, ndenge opense te. Donc c'est à dire quoi? Mpo na ngai, ce n'est pas du tout bien. Prédicateur oyoki ka likambo moko na TikTok, na YouTube, osali yango mateya dimanche. Le pasteur, tu me suis, okoki oteya bato dimanche elo mosusu te, oteya bato frère Benjamin Kayombo. Pourquoi? Mais pourquoi pas obengaki na téléphone, lobelaka na contexte? Toyebi na mboka oyo bato batelemelaka mama Olangi na ministère ya combat spirituel, lelo basuka wapi? Bango moso ya combat spirituel. Eloko oyo nano comprendre yango te. Eloko oyo nanu oyebi te, eloko oyo nanu Nzambe alobeli yo te, kotelemela yango te. Toyebi mosusu na Kinshasa awa amonaka bapaso, amoni pasteur alati bodi, alati chaînette, atie bague, aoteya, abandi obenga yango moto azoteya boye aza na parvis. Mais lelo mo akoma olata bague, akoma olata chaînette. Kowela kotelemela te soki oyebi nanu te. Donc c'est à dire, le frère voulait dire: moi aussi, je suis capable d'adorer le Seigneur plus que les anges. Je suis capable de danser plus que les anges. Ce n'est pas seulement parce que les anges ne sont pas créés par l'image de Dieu. C'est nous les hommes qui sommes créés par l'image de Dieu. Pourquoi? Voilà, bato batombolaka ba ange nde bazwi mate yango. Ba tala moto, pasteur nyonso adoraka ange, pasteur nyonso oyo asalaka culte des anges, c'est un faux pasteur, c'est un faux prophète. Les anges sont à notre service, tokosalela bango culte te. Bapasteur balengelaka baange te, bakomoloba kosakana baange te. Baange ba banani? Baange bakoka okufa biso na Golgotha? Bakoka te. Ils sont à notre service. Baange wana omonaka, ils sont à notre service. Donc biso tozali bafils na palais royal, bango baza bana misala. Nous, nous sommes les fils. L'époux nous appelle le bien-aimé, ses frères. Mais baange bana misala, sont pas même des serviteurs, mais sont nos serviteurs à nous. Donc frère Benjamin, pour moi, contexte wana eza nango mabe te, ke mokolo na kokende nde bato mosusu bayeba mokolo na kokufa nani akolelanga, mais akufaki nanu te. Donc c'est ça. Voilà, okomanola kitoko. Totika mokolo towala kaka na esika wana. Ayembi na ye mabe te, parce que loyembo wana alobi ete mokolo akokende, ondimoni yango malamu mingi. Mais sika lolenge ya kobinela yango, lolenge oyo lelo tomoni batiktokeur, bandeko na biso bakobina na ndenge moko. Soki ayembi, atomboli mwa robe, mosusu kutu alingi abuka nawa likolo ya kotomba, alingi abukana na talon. Façon wana mpenza ya koyembela Nkolo mpe na lolenge wana, mekana komanola. Omoni, toza na problème oyo na Congo, précisément, particulièrement na Kinshasa. Kinshasa eramasaka eloko nyonso. Notre frère awa abimisaka nzembo ya oyo bato bakoma ebina na nsima boye, nzela nzembo ya Nzambe. Siko oyebisanga, eza guitare moto ezobeta rythme, mais bato bakoma bina ngo na ndenge ya nsima. Mama na ngai, napapola mwana moko na église, olenga boye kaka na louange, batie yango, azwi nsima na ye nyonso, alakisaka bato na kiti na se. Nakamoli ye matoi, so aza mokolo, nakamboli ye matoi na bi oyo eza ndako ya tata na bino te, Yesu aza koko na bino te, ata mwasi na bino tosaka nango. Soki olingi kobina nsima, kobina nsima na balabala. Non, c'est l'église de Dieu. Voilà. L'église de Dieu, c'est la vie ou la mort. On ne joue pas avec l'église de Dieu. Comment église de Dieu, comme église, c'est pas moko omona lokola ndako ya tata no mama bino. Non, c'est là où que le peuple de Dieu bakutanaka na Nzambe. Kala ezalaki na bangomba, il y a plus question de ngomba, c'est dans le cœur qu'on rencontre le Seigneur. Bosangani esika moko na église, ebengami église, bosali adoration, bosali louange. Mais tande bato bakomisaka yango ndenge moko mpe na bato ya lelo bazwi nzembo mokolo na kokende na lola na longola baange. Ese baange batomomaka, batomolaka maputa wana. Bato omoni basali ndenge wana, les impudiques, balakisaka bato motu alati cycliste, otombola cycliste. Tala un impudique comme ça, ça c'est l'impudicité. Moto epusa ndenge wana, yo mama mokolo mpe osambela, kokenda na église, bandeko na bino église bazomona yo, baparent no bazomona yo, ozosala na TikTok, ozotombola. Non, non, ça. Merci papa. Oyo mpe mamoke, makambo ekokenda malamu te. Bilenge basi, nzoto na biso ezali sacré. Nzoto ya mwasi ezali nzoto moko ya valeur, ya lokumu. Ezali eloko moko te ya kolakisaka yango par-ci par-là. Non, non, non. Papa mwanoli kitoko, tokei bongo sujet ya ndeko na biso sœur Eniso Manyanga. Mais bakoleka betendo eke, bato bakoloba biso Eniso Manyanga abeti bato baku makasi. Lolenge oyo aleyelaki mama na ye, lolenge oyo apesaki mawa na bato keno mama, elle était tout pour moi, sika ke alei mbongo na nga te. Même pas 40 jours selo, bato bakoloba likambo keke akei mbango mbango kobetaka bacontrat, akei mbango mbango kobetiaka bamiziki na ye. Oko bamusicien ya mokili balaka lolenge wana te. So musicien ya mokili akufeli, akoannuler concert, bamakambo wana. Epi nakolakisa ngo baimage awa na makambo oyo tokolekaka awa. Mekana komaka, epi nakolakisa ngo bamboka wana. Bon, la sœur Eunice Manyanga. Paix à son âme, notre maman qui vient de nous quitter, maman Rebecca, la maman de nous tous, parce que nous sommes dans le corps de Christ. Soki moko akufeli mama, aza mama ya bino nyonso. Mpo na ngai, là ça engage que moi, parce que toza na TikTok, toza na YouTube, bato bazwaka makambo na lolenge na bango. Na kote mosusu, etant que Bantu, lokola africain, une femme africaine, il faut kozela ata 40 jours. Là ça engage que moi, boteni nga rigueur te. Et je dis tant que Bantu parce que nous ne sommes pas des blancs, toza ba nilotiques te, nous ne sommes pas des Kouyou, nous ne sommes pas des occidentaux. Nous sommes des Bantous, nous sommes les Africains, purement Bantous. Donc mpo na ngai, ifaki kozela 40 jours, opemi nano moke, ofai nano na se, opemi nano moke. Après nayesi bato mosusu bakoloba Bible elobi: "Laisser les morts enterrer leur mort." Par quel contexte? Ntango ozotanga verset biblique, yeba na contexte nini alobelaki yango, parce que moto oyo Yesu alobelaka, reprochaki ye, alingaki arenonce mosala ya Nzambe. Mais wana ezali contrat ya musique. Okoki koyebisa producteur ke ou tochange date, eza problème te. Tochange date, eza problème te. Vraiment, que Dieu te pardonne. Mbala nsima osala esu boye te. Mpo na ngai, ifaki oannule te, mais quand même ochange date, kozela ata 2 semaines, ata 3 semaines, pardon, ata même un mois, koloba parce que maman était trop chère pour toi, pour toute la famille. On joue pas avec maman. Mémoire na ye etikalaka. Papa akufaka, tolelaka, mais ntango mama akufaka, tolelaka makasi, parce que motolu ekatani. Aussi longtemps mama aza na vie, tozalaka lié na cordon ombilical. Motolu wana ezalaka lié. Mpo na ngai, fallait pas oke obeta, ma sœur, fallait ozela même 40 jours, même un mois. 40 jours, okolobela 40 jours, eza biblique. Tanga bien, okocomprendre ke même ntango Jacob akufaki, famille na ye bazalaki na se, bana na ye bazalaki na se après 40 jours. Même ntango Abraham akufaki, même Christ ntango akufi, après 40 jours il va encore apparaître na badisciple na ye. Donc ça dit 40 jours wana eza nango culture te, mais ezalaka synonyme ya kocommémorer mémoire ya moto oyo akufi, tolela, tozala nanu na kolela ye na se. Donc mpo na nga, kosala lisusu ndenge wana te, ma soeur. Pour moi, tu n'as pas honoré mémoire ya maman. Il a fallu rester un temps, même un mois, même 40 jours, même 30 jours, ngeza malamu. Voilà, egeza malamu mingi. Oyo malola kitoko. Sika toyoka lolenge nini ma sœur oyo alobelaki yango, soki alobi malamu to.